Mbote Balandi Sangwa Congo Kinshasa, elle revient longue à l'Ébassin du Savoir. Une fois de plus sur les Bossons Nabino. Voilà, Nazanga Morote, je suis avec Pasteur Dili. Nalingito Kenane, Tokina, Nalingala, Nabisoto Lubaka. Bele Baimboka Basepela, Kalolinga, Soko, Benga, Kayango, Penzato, Kometa, moi, Litono, Bobé, accent, Litono, Lingala, Penzato, Lenga, Makamango, Yali. Yambona Fungola, Makamono, Sotope, Mpoketo, Peliboke, la Bisso, la Pessi Yambote, le Sako Bokulaka. Balosako zebele ya koyanola na kozongisela Yesu mokonzi na kozongisela ikokero kendo. Donc en bref le quoi tozanga koya nzambe na kolona Yesu mokonzi ngai na profiter na pesa bandeko bazozo abiso mbote ba obanga komona ngai ba obanga komona ndeko na ngai longa nanga kozala nyonso reconnaissant nzambe à travers basali na ye. Là je profite de saluer le pasteur Jean-Marie Chani depuis la Maison Blanche nazopesa apôtre Alphantimba mbote na ye place Azali nazopesa sous pasteur Alexis ya mama Claudine na Liverpool mbote et nazokia mes condoléances nanga na mama Noélie Kassa ya pasteur Alfred Kasongo depuis Toronto. Je pense que na bosani bishop Élisée Mulumbate na bosani pe na bishop Némi Kabeyate na lingi to l'exa moment moko malamu pendant émission Matondo mingi tata boni njoto. Non, Dieu fait grâce qui m'ezali malgré que ba mouvement ezamo ebele vi musala ozoka voir mais cela n'empêche pas que toya to transmettre quand même message do bandeko bazolanda biso ba tenir ma biso moi rigueur te pour mungongo musala ezosa moi mingi tata ilunga comme azoki mokanda topelo kasa ke ikotikela tata ekolo Congo asali yango ya mibale atikeli pe mwana mboka Joseph Kabila Kabange baimboka ba yatungisami baimboka ba beti penza mwa bakukolo baete pona nini kojwa tata ekolo Congo kotia ye ebonga moko na mwana mboka Kabila epa ya tata na biso akobenga ilunga kojwa lokasa oyo ekolobela bato bakosimba bakojwa bibonga pona kokumba penza mboka na biso emata aju lokasa wana amemeli yango pe tata ilunga amemeli yango pe tata Kabila likambo yango baimboka bana posa bazwa mwa bososoli e yaina iziboni mwana mboka matondo epai na yo. Je pense que naza censé akoloba sembo pour média ekoki etombola yo média pe ekoki ebwaka yo na se matondo eloko ezotambusa Congo mingi eza ba spéculation. Mwana mboka ilunga nanu komi premier ministre en exercice te nanu akoti na mosala na yete pe na ngaki na loba boye akendeki kotika liste ya ba membre ya gouvernement te nzamba zo kanga akendaki kotika liste ya ba membre ya FCC famille politique na bango o yazali pour moi matate sapuna ba Kongo ebele mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alingi yango te nana monite masabo yaki yango tina kotanga bango bezate yango moni mwana mboka ilunga nemi mulanya pa kotisaki ba Kombo na ye oyo Joseph Kabila eba kite ndi mwana mboka amemaki yango akende kolaksa amemaki oyo ya gouvernement te amemaki oyo ya bango ya famille politique oyo ya bango ya FCC pe na ndaki na yebisa lisusu mwana mboka ilunga ilukamba olandaki tasengaki bolimbisi alandaki tanga zwaki mwa makelele tango bolikambo yake ikosengela bolimbisi asalaki nini ya makelele te azwaki mwa makelele asengaki bolimbisi te po asalaki asengaki bolimbisi po na peuple congolais na o bango bakanisaki mais ngaki na yebisa mwana mboka Sylvestre Ilunga Lukamba tata yo sokoli bino fobo senga kanzambe merci pour mvula na yo ya 74 ans ceux qui nakanisi yango na ngonga osokomi déjà 20 heures. Alors le lotango so Dieu bonga oyo akende kolala osokende déjà na kolala soko meko sala mwa nyamu ekoya kusukela yo mabe po mutalengela kampongi na ye lengela pongi na yo potikali suna ngonga mingi te yolala. Alors soko lukiomi mabiso na ndengo yo komemela biso ngana nanu 14 heures mbango ngai na kopota yo kopota yango te bato yo bazolinga batia mwana mboka Joseph Kabila na libulu yo kokota te yango na ngaki na loba lisusu na ndeko bapesa kinga rapport kulutu nanga André Alain Atondo yo zalaka na sécurité pa Mobutu ti babino na bonore mbanda botia Mobutu na libuluti yo mutolo bakana mwa lufundu lelo zofio to l'appelle sumbange pa Kabila banani batie Kabila na libulu sibino soki mwana mboka Joseph Kabila
aloba yemoko na mboka oyo que tout autour na ngai naza na 15 personnes à homme fidélité boyoka ka soni te tambo la nakingaka te tuluku na bato bozolanda ye boyoka ka soni te muto bino bolandaka yemoko asaloba na monoko na yeke pene nanga bato 15 ya sembo basate bosiko 43 postes ministériels bondo beta na makofi Kabila yebi ke bwana bino sembo te bino nde bato bomisalaka soni pa ina Kabila seka kabino aseka kabino peye akobima na libulu bino bokosinda boyo kaka soni moto asaloba ete pene na ngai na bato 15 te bon etuluko bokotaka lokola bana meme atiola kabino soni loba de kolonga matondo mingi tata André ale atundu kaka lokwa posi opotinga imbango okateli ngai mwa liboso bokula pe obimiyo wana na komona yo tosimba beli kambona ye tata ale André atundu akoloba ete bakonzi to be bakambia ikolo ba yali mingi bale tata ikolo Félix na tata ikolo Kabila iloba wana na likota li falase eza outrage au chef de l'état te ndeko elonga ezalo kwa biso ba mongo ndenge toloba kiami sesengano na yango moni Kongo bungi na bato batangi kelasi te tika boita na so bisalo bosimo oko boya tanga kelasi te ngai na te mais bato batangi ba kelasi li kolonde bato basali soni ya mboko yo nde bato lokwa bandi kwale atundu ndeko ase koloba ke loko moko motuya koyeba neza kondima mate bango il faut battre le régime Mobutu basuka na Mobutu ndenge nini pe battre le régime Kabila basuki na Kabila ndenge nini yende kwale yo fotu na ye eloke usala bango soni mwana mboka Alexita mo bachaki lo fundu yo monaki mbota Courbet moto ami balé na Afrika pesa ndeko Félix Mbote ya liboso Paul Kagame ami balé ndeko Alexita mo kasi yo tuna ye lokola bakonzi basami balé awa pe Félix alingi ko signer gouvernement bimate kasi ngakata sinete tako sinete ponani sikawa ikambongo ya gouvernement donc bopusi ya boka ka to pe ba data tango to kokoma awa le veki awa ilunga fatika bo elonga tata ngai na linga kasoki oyambi ngai la flatter yote matondo na linga ko pesa nanu ya Charlie Be ya mbote na Londres sepela kana yo ya Charlie Be ya na libi yo boluli ya sepela kana yo kulutu na ngai ya mwasi abi na linga ka mingi soki boko sala émission boko kota ya yo kaka mwa mbuma malili na nzoto na ngaki na lubaboye omoni likambo ya gouvernement soki gouvernement bimi lobi mokola mosala mine c'est que moi nzamba signé Félix Antoine Tshisekedi tata boko eba ete etikali obe mikolo ya kotanga tata ilunga tika kita boko bongo ya bisoni awa ndenge tozabo lelo le 14 le 17 azozo mpe poazo kende Dar es Salaam asa na sommet ya kozonga le 18 le 20 atu motuka keyi Congo central pona makambo ya Inga 3 na makambo ya port ya banana nde masolo il faut tobeta na mboka yango wana sans gouvernement sans ministre à transport 420 bis à Transco ultramoderne et Côte Congo sans gouvernement sans ministre à santé des personnes babiki ne bolana goma oyo neko olilunga alimbani bato bawe sans gouvernement sans ministre à défense est-ce que yango na lelo mikolami ne balali na kimia po omona ete mboka ndenge ezotambola ne sika moto aya aloba moto akotuna gouvernement ça mabete mais tolobaki yango le gouvernement n'est pas une obligation pour le Congo. Le gouvernement, c'est une nécessité pour les peuples. Ça peut ou n'est pas. Moi, Namboka Félix Antoine Tshisekedi, Azana carte na poche. Vous voyez, deuxième langage, c'est ça, moi Namboka. Baso Lingabatala, na défense na Nangwa Kobino. Wana lobi na tongo bato ba yo monite Tshisekedi vraiment mawa Kabila ako sakana na ye atiki boko tango na ko nde yango wana. Tata, sans gouvernement, sans ministre il y a transport des bateaux de pêche na Congo. Train ultramoderne. Bosombe Ngunduka. Tata, et c'est ça. Ngunduka ya Omoya Malunga. Tata, au monito monite. Voilà quand tu vas photo be boy. Ke wana biso ba image. Ke wana biso te. Oboko la tsana. Boka ba komata. Tata, ba keni be na lobi na yo samedi ngai na kokende Kasangulu na tongo 1000 francs. Ngunduka. Malili na kati yo na koyebisa yo okena Lubumbashi bana boka bali kotonga ndako te bavandika na gare batale Ngunduka
mwana mboka baba kiunga lobby depuis époque coloniale po yenda mona pona mona liso ngunduko na mona pas Félix makelele tete tama yingani te boju bongo wapi yo tuna ngai na tuna yo koto banyongo tata koto banyongo no président voyageur président protocolaire président diplomate tala musala sala oyo président en fonction en exercice mula zobi na mwambe amela pe mana yango président protocolaire oyo kongola bengaki président pigeon voyageur ako kende pe to ko monelo côté ta musala sali na 6 mois kaka na 6 mois na administration mona mboka kabila chaka na DGDA oyo totikala ko yo kata chiffre te na 6 mois 1 milliard tata 1 million te 1 milliard au DGDA a débloqué na 6 mois bisote publicité te et l'équité soki wapi bangonde bato ba publier atali moko tata atoza la kamote mama be makambo ngai na yo tomoni lelo na goma bandeko basepeli mama na mwana babiki nebola tolo bana likambo pe ebola ngo awa ngai pena na kola la mpongi te bayimboka kobenga ngai tu tango nyoso tataye mikana kolobela makambo itali ebola na ngambo kuna pomba te bandeko ba kosila likambo ebola elulo ben Congo pe bandeko ba bandeba o babaka muninga ya ngai na yo mwana mboka fanda na yo ebola kachaka te na lobi fanda na yo salaki cop ya Chine na Russie ya solo elaki cop ya Chine na Russie nde bato bayaka na virus périmé 2 ans passé nde batala bando ki bana moko ennemi ya congolais be Congo nana memaki Russie awa nana memaki Chine kasi ko pa mona mboka yulunga azo piqué bato ba virus périmé il y a 2 ans périmé tata périmé olilunga bino bozali bato boko tambola likolo ya mobeko to pe boko to sa mobeko siko état de droit obolobaki ilunga ko sa makambo aboye boko to jela to mona pe mo bandoa te ba ko joyer manoya a posé des missions na Belgique ba ko simba yi il a regardé tata mukonza mboko to sala réunion ya haut niveau avec les officiers supérieurs ayebisi bango na lingi kimia na est je veux la paix dans l'est. Je ne sentirai président dès qu'il y aura la paix dans toute l'étendue du pays. Mon amour, mikolomine yango kimia bandiko balali. Ngai na yo totala ki na bilili to moni ndenge bato bazwa kotika mandoki bazwa kotika bibundeli. Mon amour kachilo kwa kendaki kuna. Oyoka ki amimi eta major kuna le chef ba yoka kaye. Et ça le kola ndenge bibi elobi on reconnaît un prophète n'accomplissement et prophétie na ye. C'est ça un chef. Et Nakati ya réunion a détecté 350 officiers supérieurs de Rwandais, Ougandais, des étrangers. Pas yebisi bango va jonga justice eye babango bayaka kosala nini nani yaka na bango pe basali nini na armée congolaise. Osembo yo kosenga esali mana bato wana bato bayako lubaka ba infiltrer ki armée ya mboka ya biso Congo tatai boko boya komisa gouvernement bobo misa moto akozala penza ministre ya justice oyenda kulanda makambo wana pena na bosembo pe bato wana basala boloko bon sikawa gouvernement ko bimate bato wana bokukanga bango to bato ko yeba te mwana mboko na makambo ngolo lengi mwana mboka elonga tata lelo soki ba secrétaire généraux babini mabe yango le ko boko kana te tokani te totuni lelo soki ba secrétaire généraux babini mabe tolobi tozana posa bato FCC tozane na posa misana bango te banani bako ici ndeko mende na sankuru FCC babeti sada babeti pe Bosha-Bilikoff ya babeti pe Bosha-Bilikoff on a parlé du peuple FCC toyebisaki bango bakosala masekite bandeko ala ntundu toyebi ete eza échec oyebi moto soki alongi te alukaka biloba alukaka makambo ebelebele bango nde bato bazotindika mwana mboka Joseph Kabila na mbeba bango bakuwanga na ye lobi tosimba na makambo etali penza ndako ya bino ko babengaka IDPS tata boko makambo na tungulu tango bojubo konji boyala kana opposition boko sa makambo lokola bato bozane tuluku ya bato balandaki idéal o bolobaka na likota li falase et puis bojubo konji bokomi ko makambo lokola bato toko yeba te eloko ni ekoleke pai na bino tata la bino baba kobenga président AI Jean-Marc Aboun président Jean-Marc Aboun
asali penza alokasa to pe liste lolenge balobaka likota lifalase ya ba ministrable alongoli mwana mboka Jacquemain Shabani tata wankenda yalité Peter Kazada yalité yango ezande binemi to pe bankando ya kautakala boko jongisa tango bojubo konzi nzela gouvernement dimande yoyeba mutasana mukoloto ya suka nkumwe mboka oyo ngana benga kaye nsomi zenga folote tumba Félix Antoine Tshisekedi Chilombo nkoya botankoi bobelo manga mabena muto akobanda obiso ba mongo torobaka nzela sine gouvernement bima bonga ina kuchunga eloko ine kolekana ndako na bino bakobenga IDPS kimezali tata yolo bakabosolo ngai na yebisu yo IDPS eza parti ya kimia te biso totambola kande na mbutu nde yango IDPS ay tela sikate likambolo kita terrible likambolo kita grave likambolo kita compliqué mbutu IDPS nde lolenge na bango ya kobika pe biso tokendaka bongo biso soko yoki kimia yebaka makambo ya malonga te soko yoki mbutu yebaka makambo ya malonga na personne d'artiste pesa da kitatoni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi abimisaka Martin Fayulu kuna na Genève abaka to soutenir ye tobengi ye to lobi boni yaya o yaya tobengi ye yaya jonga yoko soutenir moto ana 10 personnes isima na yete bureau lokola studio ya Munzimba ye moko député eside ye bana te yoko pesa ye maboko jonga wa longola signature longola to longola te lelo moko nzamboka tote bapine tumba matuwango yango nde IDPS biso to alokola réveil biso to za sa ekote e ya metika apostole okoti na misa mokonza sana binote biso yoko nyata kuno ko bengana demo ngaya wana akolela nzambako ya no likamorte matono mingi zikate tosi to buti ba imboka boko mona ngai na tata to kenda ko bebo bosimba biso penda boka ke mabiso na kingote to kusa to mekana ko pusa na mokenga ina yo tata ekolo ko malo bieta zali moto o ako prone unité peli kambwango boni abimisi lolenge ya bato bakosala na ye bato bakozala ministre pe atangi na bato basala boloko moto asala boloko na mboka ntope libanda apusi mala mote ko dwape esika yemo ebonga sala pe kwa ministre wana bobengani fraki diongo te bobengani mwana mboka dio minongala te pe boladisha pe mema na njete te bobeti Gabriel Moka o balobaka ebotu te na lobi na yo tika ya Jean-Pierre Apemba ya Jean-Pierre tika ya Jean-Pierre bobeti eli kofi bobeti ye mokole te tika ya Jean-Pierre ya Jean-Pierre makambola libota kokotsa yesu na makamamboka te oh te yes imotela mboka te balobaka na Genève moto ya kotrahir Genève akobebisa carrière politique na ye kasi yano yango wana lelo ya Jean-Pierre Azawapi carrière politique ya mwana bebi bolaka ki ye bosimbisa ministère ya agriculture yango te mais bandeko na ye batie na esambise moto ya sokoka kozwa soin ya libota na ye te akozwa ya mboka ndenge nini Baria Mambudi na fandela yango moto lelo azobunda bitumba pone te lo bane ko mofele ndeko bemba koka kosala moti ndeko bemba na mbongo kosala masekite yo moni alongoli bana tata na ye héritage o tata atia mobeko likunze lobi moto ya kozala na makambo na leta akotia politique te omoni sika la moke kotitsana siko bojupe na mwana mboka Frank Diongo bokoli si e jamba te mwana tata penza bundana tango boyaka na opposition mwana vie na lobi na yo est-ce que récompense ya ba Frank Diongo ezaka koza ministre boko kana kopesa bango nini wana eza secret te mwana mboka yo kana lo banelo komoko mwana mboka aza deuxième moto yo a dit comment marcher en place à part Nzambe kopesa ngo Moïse Félix a joué pesa ngo peuple congolais ndetu bongo siko tunanga na yebisa yo na lamuka makofi ko beta soki moto akia lobi ndeko binga na kobima ministre bango na bango balobani babi bongo makamba Frank Ngike na mwasi na ye journaliste o boboma na mombele kombo na yote yo moto sala yango moto ajongi sima ye moko oya koya lobi ndeko ebike ngana kobima ministre yo ko bimbo mo defela tata na FPI $500,000 mokonzi moko ensemble defela tata mbongo o ye moko nde adefa afuta
ye moko mokili zongi sima siko wani sika totomboli mwana mboka Joseph Kabila topesi lombonia oya lobaka ke pene na ngai na bato jomi na mitano te siko FC so azowele na ba ministre batala kati na bango na zapeto basa mitano te na lobi na yo Léonard Cho Kitunda yebisi bango na lobaka na bino IDPS azwa bokonzi te na mboko buti akanga itembe siko buta bino bolobaka Etienne Tshisekedi akufinzo ke Etienne akufita Etienne yewe nazo samusana na nzota chichi nzoka chichi obiso to benga ka Etienne Tshisekedi chichi ye chichi te Félix ndalaka na kati na ipo Félix Chilombo Tshisekedi ne chichi ndalaka na kati ya tata lelo yo nkondo wakei mulimo na ye yango ya lati na 1993 Papa Tshisekedi ya baraba ministre boye bapotana na Mobutu nde 16 ans après moi na mboka yango azosala. Il est tellement son père. Bisoliste c'est kotaki FCC patika ya ye. Nangambo na bino kuna bozipeto. Nangambo ya cash bozipeto. Kasi yo tanga na nyaboma. Yo tanga na nyiba. Tangati. Yo tanga mwana mboka Chilombo azalata bourgmestre te. Ata chef à quartier te. Ya zala na ye na poto akosa misala na ye te yawa à l'administration à 6000 DPS afin de se diplomatie. Oyo kaya adjoint mosi ya moto. Alongola ya alongolisa mosi ata temite. Abo mata ya makila te. Tata yo taraka na lobi na yo ata ya 3 semaines. Chilombo abo mata. Oya boma oya yebi atani. Basuki balo mon le fond de si tata nangambo na bino kotobo ko benga na ndako na bino to pe na libota ya F ya cash tata boala ki pe na bato basimba ka pe ba ministère tata Vital Kamera ya ka mise communication te kasi soka media kasi tata Vital Kamera simba ka pe ya nzambela kasi soka yiba bato na bino kasi soka yiba kambana ko simba soki yiba papa et pas Félix c'est le Congo d'abord c'est pas l'individu. Ndemo somona fatiwa le Congo d'abord ce n'est pas l'individu soki mwana mboka Vital et un kokoso esimbi pona ni oyoki ndeko président Félix na Lubumbashi asala ka bande ko sala trafic na koma mwana mboka ba jui azana makala bongo Vital bongo ngai tata tokusana moke apeli kambango ya ministère ndé ko benda mwa tunguru baimboka ba kolela balobito okozela ba gouvernement bima mpoto ya na mwa nkita na mwa boyebi na mwa misolo pona kotombola penza ekolo na biso be boko kanga pe makambango boko jongisa sima to ebite to kosuka nango wapi mais tata batu ko mpe boko tata ekolo nkele sikate tata likambango ko ni kambo na biso to nini tango mwana mboka batu liko bazalaki mwana ya liboso akende ko sine chaque fidélité na FCC alomba bongo siko ya Félix na kati nini ma atongi la ngambo ya pesa te asali nini tate koloko ngani kambo alobi na bisika tango baati liko balobaki na zoko asime fidélité na nga na mwana mboka Joseph Kabila ya Félix na kati nini tata kebisata bato bayoka baati likwebo asali nini ya Chilombo na kati nini bokatela ye mwanda nani akokatela ye mutu asali FCC za la majorité ye landa na FCC awa biso topesi mwana mboka Vital Kamera yoki makele pe bopesi ya kokate boko sama kambo na bolingo te bongo ngai na Vital Kamera to saba ninga IDPS na ye nse to aba ninga ye moko Vital ayebi yango to aba ninga oboba e kambo to na ye ngai na yo to sali isuki to pa isi moto to beti moto ngai na yo et puis tamo ko ndo kabolelo ko na lobaki na yo na koloba sembo po batu bazokanisa ete coalition ya INC na IDPS nde komisi lelo fachi mokonzi te motako sayote bobalukela bato coalition yaki ya retiré ya katokende tokei mais ndenge tokei wana toyebani makasi tomoni bawenge kabwani ya watu tomoni kipe ba misi ya makasi mais oya landi leader oyo yango ngena yebisa pe bande kwa INC bakanisa te kesho ba osala protocole na président soki za solo facha botika bango po yemo yango Vital Kamera fa remercier à Félix pour Vital a manqué même pas petit ce du respect na dialogue à l'Union africaine alors ka papé tiena yaza la premier ministre langa mais fachi nyo swana kipa yango te akipa yango te Vital azawana ayebi yango malamu ayebi ke lelo crédibilité oya sonisi lelo eza mona mboka Félix Antoine Tshisekedi ni mta sonisi le yango ayebi ke na maponomi ya 2011 abima na sima IDPS donc baba
panza te que complot bango baso sala na 2023 toyebi yango te tata oyebi campagne na 2023 tokoloba te babisi na nzela campagne pepo likolo campagne bato na ebale campagne bongo na yebisa yo soko liemboto te olie nzombo te olie mpoka te olie nkoba te na mboko oyo longola komba Félix Antoine Tshisekedi kolia minganja teta tele okolo makambo beko okolo bongo sikoyo politique boya kobe bo yo yaka sala propagande na yo ya polo na mulangi masanga esika elombe zenda folo te tumba Félix Antoine Tshisekedi chilombo mwana nzambe tata yo kende liboso ngai letina na ona na sima moto atenga minga na kojo Isaïe na nzela na tuna ye tango nzamba pesaka oli sakoli ya Nombre chapitre 13 du 1er au 8e verset ya zalaka tata pusa na to tondi yo botondi tata gili sika wanga na yo tolingi to sema to peto kita mpamba te to buti mwa mingi kozimoto makaba kosala pe yali bela kanga yongo ngate baimbo kabana posa bajwa mwa bososoli sika awa baliena bino basuki wapi kimia oyi nunguno kimia yenza joya ye bawo pe baseki biso mwa maboko bajoya bango tata na ide pesu de pas Félix kobetaka masolo wana te yo yebisa bandeko baolanda biso na mboka bapaya. C'est pour la première fois dans l'histoire d'un pays un président ya ba personne vivant avec handicap. Toko kapeke tata ekolo Kongo abongiseli bango pe mo ebonga kasi na makambo yo folo alobiete ata baba bato ba ko benga be bosono ba ikata ba ko jwa pe ya bango mo ministère mokasa bwa kaka bango ne bali mobuta betsaka bango fimbu na nsele Félix ayembi bango abiboya tolia pe basilisi enveloppe abina lingi soute bosenga kambongo na nzela bokozwa ya bino ministère bobikaka na yango nde masolo foto betaka yango wana yo ya koyebisa ngai ilunga ilukamba akendaki na liste kuna te ekopesa moto na mitema ya bato te tata yebisa bandeko soki ngai na leki kulutu na ngai Esther Mtumba na Canada asa remercier ya Félix Emmanuel Mavakala ayebi ke soki na lubili kambu seke yango wana ya Mado ya Charlotte Beya bayebi ke soki na leki noko na Jean-Louis Chibango bayebi ke soki na lubili kambu yango wana Papa Carlos Milolo na Paris wana bayebi ke soki na lubili kambu kulutu nanga na Espagne Papa Chacho auto lubana ngai makambu ibili siko ya bileki ka boko milengele tata yo kana lubana yo alobi na leki awa na Espagne sika nga ya na yo Chacho naza bato basala kama sekite lokwa na Belgique omoni na Belgique moto avandi bolole ya bokechu alumba wakoma na Belgique teta lobi tata na fingi te na lobi bolole na fingi na tondi yo botondi abosani kimongo na ye akomi na poto akomi flamand o Félix akita watotala oh tata yoko toza motombo obikaka na ngolo jibi yoke poto okomi walo yoza muyaka moto ya masimanimba okomi na Belgique olobi o chilombo akoma wate tala na bandu numor ke koti na mute ata wenze nesikoti ya makelele na Belgique mboka na yote tala soni ata kikoso douche yo tongela baboti na yo awa na Kisasa boka yango moni na mpoto babololi bazebele ndeko nanga Carlos Milolo lobi na ngai abitata biso tokanisa kapoto eza pona batabwanya nzoka babolole bakende poto basangana omoni moto avandi musala na ye kaka bilobaloba na internet akoti a publié abwaki akei eloko te lokola kuna mo eloko akola teza mwa ofele et lokola pe babandi mwa malili atie mwa kasa katindi photo heureusement ba ya Jean-Louis Chibango bato pe ya malunga baza na poto ba Cédric Kibope bato ya malunga ba Nzete Moindo bato ya malunga ba Yves Bouboul otali moto na poto akosala na hôpital Munganga alukwa bokechute ye fa finga Félix polika amandie ba pesa ye nesika bango bawele na baya kobungisa mboko ya bango bazobeta tolo nde na Belgique mboka ya Marie Michel mboka ya Roi Baudouin
to simba likambo ngai na wewe ya suka tata mona mboka Kabila ya mboete ya kenda atika bokonji alobaka tango atiki bokonji alobaka lobiete ngai ndenge na yawa na sina sali makambo nyoso kasi na longi te ko bongola moto ba ko benga congolais akoyi ko bongola yete na makanisi te alaki na raison etumba wana tata ekolo ko ko banda nango wapi te alaki na raison eloko siko mwana mboka ndeko Kabila pa eshuaki azanga ki pe faire mais likambo wana lobaki alaki ya yete balobaki na ye azanga ki ne faire na lobi na yo kongola zana nyama o mboko nga na botani nyama lolenge ni moto ekosala te tata Daniel Safa auto katana na députation bazongi siye aleki asengi DPS pardon tanga zongi musala lelo akomi kofinga lelo Safa komo finga alobi chilomba mokonza mboka te mais Safa mutali kaka alobi tozosenga président de la république pe bazongi siye Safa alobi lelo ye pa alobi akobimisa pe le 10 commandement na ye o ekolekisa ke Félix a mokonza mboka te tanyama te ya alobaki azina baboyoka ni wana boko benga liko ta efase ba accord ezali jomi tata akotanga yango po bayimboka bakoluka bayeba penza likambo ngo ibatama wapi bon lokwa mona boka za fazali nango nalobi na yo soko moni lelo bato ya lokumu lokola bino po bino bosali métier moko noble matondo tata mais lelo soko tali journaliste lokola Mukebai journaliste impoli députés les moins intelligents, les moins diplômés que tous les députés congolais. Le lot Tali pose à la députée na plateau Moussa Nefa Finga Mokonzamboka. Éducation ya kopia na bana. Soko Tali soi-disant avocat lokola Niko Mayengele. Kolutu nanga fin te dionga bingana yena Musala. Musalo lelo ya sala ka ko finga Mokonzamboka. Lelo potala ndeko yo prince penge. Soko Tali na bomoto wasata na bokolongono te. Kolutu nangacha chukutu ya Charlie Beya tango atala kaleki na ye amirela kaye mwa soyi mwa kolia kwanga na kisasa mabile kinangai nzoto kitoko tala bulanga nasali yao nsomi aba mongo nzenda folote tumba soki ya Charlie amonile kine ya mobali boye amirela kaye soyi na kisasa ya manuko lobate ndeko nanga Louis Kambia Fanga ya papa Jean Vangu soka moni ngai boy akomisaka ndeko na ye papa edo États-Unis kolobate tata bokolonge tumba oya bongo la congolais te kolongo e moto nyama na lobi na yo omoni mwana mboka Félix akokipe bato te musala nde bato bakozonga na nzela oyebi ba officier romain tant babaki nkolo Yesu ne polusu ba yeba tali moko atali ya lobi non certainement cet homme était le fils de Dieu. L'avenir nous dira quelque chose. Donnons le temps au temps. Oyebi mwana mboke longa oyebi mokolo ala bisi soya bande ko moko ya kabuka batelemi na boulevard moko akangi misu ali kotala bisi te atala bo bisi zone kayebisi nde koneso ke sili bongo lobangana longola loboko ndeko pe balaki te pemena bilungola esili abaka bo bisi ya mwana tipo yo vraiment bombe bloko ngo tuwa na changu bayembeli ye balobi ye wana moto toponaka ye oyo biso tolingaki ye oyo akobongisa mboka ye wana pona ko faire montrer combat des individualités combat alaki tolomola Kabila mwana mboka Martin Fayulu akosi intellectuel na monde entier intellectuel tata Elonga to vota 18 millions d'habitants Fayulu alobi ye moka juste 62% ce qui fait 14 millions d'habitants na Félix na Chadari na les 26 autres candidats présidentiels ba na 4 millions pe bato ba betani makofi na poto bato bakangani binemi na poto mwana mboka Fayulu Joaki lelo yoki slogan to komo beta lelo na lingi su makambo consommant fachite 100% congolais lelo na komo yebisa bato tika facha yemba Fayulu abina peuple congolais sepela matondo mingi to komina suka limero na wero korea mondele pona baimboka to pe mwa liloba suka o awangai na yope na esengete to kabwana te liloba suka papa Elonga na ninga koyebisa baimboka po bino nde bapanzi sango nisika bolola afandi na États-Unis mosala na yeko finga mwana mboka nisika bolola afandi na Belgique ko betaka fi ya passer président Félix o bakola kana ye na Bruxelles bino ngi boloba ka vérité yebisa bandeko ba Hollande biso président zokende makamba pora banana le vin yebisa bandeko ba Hollande biso makamba inga 3 pona ko électrifier Congo pe ko vendre le courant libanda yebisa bandeko ba Hollande biso États-Unis a joué na industrie ya raffinerie ya pétrole bleu
contrat au Félix asali ya dona ya gagna nde babiloko fogolobaka oleke tofandelaka bafitilité oleke tofandelaka babiloko ya pamba oleke tofandelaka babiloko oyo eza même pas na sens po moto alobi moto asali biso tofandelaka yango te babiloko nde yango na pora banana yebisa bandeko nyonso bamapango eza pembeni basi bape bango bambongo balunga mosala ezobanda yango nde moto ekokotisa mbongo na mboka oyo siko pasi eza wapi pora banana ekosenga mwana mboka azwa lisu pouvoir tina 2023 nzoka basénateur américain balobi nini basénateur américain balobi président Félix nana bandi mandate azosala nanu transition sans Kabila transition oyo papa oyo ndeko Kabila kimaka papa Etienne Félix a tué na kingo siko mande ko banda na 2023 tango na wana boko kenda mabe wana boko mema makambo lolengi penje longo banite tata bino baba to botambola kande boko benga kana démocratie te boko yiba susu tango boko komisa yango transition na lobi na yo tata bato samibeko bato ya malonga bato nzamba pia bango makasi na mbongo bato bandimi batambola na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi tala yo so boya koyebisa bato pona nini ya dona oyebi ya dona Donald Trump mwana matete président États-Unis président ça déjà na peliki na ye na mutu kasi yebisa bato kaso ya kisasa na décembre wana koloba te wana bozoli ngaka likambo lokutako ali YouTube na mokonza Facebook Martin Fayulu na bato na ye ba ministre Abutu ali malamoko réseaux sociaux babwaka yebisa bango Donald Trump azoya fachage au 15 septembre ba signer ba clause oh ya koya wana koloba te tata kita mongo kita penja kita pesa numéro ya lokola modele to kolobela bingundu kese ye ya kitoko kolobela depenza te wana sikate etelo pe koma ya ilo fela kasi ne babiloko yo folo matata babiloko yo folo ba misolo se pesa mi katolika kwa inase ba makambo nde yo folo ba yango wana yo ko ya ko ye osera mbongo ajoki na nzela kasi ne babiloko yo folo ba yo ko ya ko ye bisanga yo ya o la muka lobi la muka 80% ba minere na kaluka mona mboka Silvana lobi malasuka mukoloko sal sou meeting ba minere ba enayo na ba minere na kosimba bino tata pesa numéro na lokola mondele ngai na tata to sila kate soki bolobi soki to lobi to ya lobela wa ntongo ekoya kotana ekosama moteur plus de 143 89 57 70 570 plus de 143 89 57 70 570 wana yo jungai wana pe numéro na ngai ya WhatsApp na ngaki na loba na bino boyi mama myokunji ndiko na ngai tuda bispichu makanda kulutu na ngai Jean-Claude Matadinfo mona Grenoble papa na ngai Benjamin mama ya mama Sophie Chantal mboka ina kimia papa Zola na Rotterdam mboka eza na kimia ndeko na ngai Jacques Sayala komitungisa leloko te Ben Kalongo yo na Belgique wana facha zokita galate mboka eza na kimia na lingaki na yebisa mama Denise Tshisekedi Nyakeru bando komi première dame ososu ndoi Vicky Lumbala na Lubumbashi aboti yo apesi yo ndoi mwana azoya tokoya na ye epai na yo oyambai fiska bongo na beshe na akozela ndenge tosolaki trésor mukendi matondo epai na yo frère Jean-Pi matondo epai na yo ndeko César Wichi na kuna esika bozali na South Africa bosangana bino nyonso na ba président Nixon bosangana bino nyonso botombo la bendele ya président Fachi eloko moko te na mboka awa na koyebisa bino bengundukeza ba bateau de pêche sekwei ba bisi kolobate ya likolo tate longa na porte bagage mama pakoti na sani ba yebisi echa sani ne kobolo yo fanda na kiti e salama ngai na yoto komisa suka penda na pesi mbote na ba nyonso bazala kiwa na pona kosunga biso na mwa makanisi tikanga ina remercier apôtre Alpha Ntimba ya secours mondial humanitaire apôtre Alpha Ntimba tato yo asali association ya kolatisa bato gratuitement na poto nzama pambola yo apôtre Alpha Ntimba gratuitement yebaka na poto yo la to fele pe motango na ni congolais nani musali na Nzambe apôtre Alpha Ntimba
nalingaki na profiter na pesa directeur ya cabinet na ye papa José Mabiala tozo c'est la bino na mboka musala eya esalama longonia nzambo yo belelaka tala tata na sopeli yo soyi mukakoswa kendeli boso banguna na oba koya na se mikolo yo nazaka kana Esaïe 54 toute arme forgée contre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sera nihilée sans effet. Même si vous formez des complots contre lui, cela ne vient pas de Dieu. Jésus-Christ, il est mutazo batelaye. Les lois en Afrique, tous en Mokonzamboka, à Sambelaka, à Kendak Église, Te, Tata, Tikanga Inapema, tous à la Kanameko Kabila, Batunakaye. Le président de la République est de quelle confession? Il y a réponse à été. Tchatcho Kimbangi, Tchatcho Protestant, Tchatcho catholique. De toutes les façons, c'est Libéri Melo. Tikanga Inapema. Natondi Omotondi Tata Gili, Sikawa Nakiti, Baimboka, Nzambe Pambola Bino, Napamboli. Na sima ya kamera na mosala kitoko ko sala mama Vikimbui mbote belé na mboka ya Londres mama na ngai depuis Montréal on a